C'est toujours un plaisir. Youssoufa. On vient d'après déranger, on vient d'apprendre. C'est le ligne, aucun angle. Si. C'est un bit, c'est pas le problème. Voilà ce qu'on a patrimoine, c'est notre patrimoine musical. Ça harmonie. Des gars, Metaïge Pouloussi et Kaïge, voilà, production, présente. On fait toujours. Le roi de la forêt. Sabino Kaka, Mina Rolobizate, Moro Tezoyama B, Kao debout, Keba, Youssoufa na pointe. Le roi de la forêt, l'unique. Voilà. L'unique roi de la forêt. Moi, n'a pas taboulé à tirer là. On est colon, T'as moi la biche soukaye. C'est un tabou. Ça soukaye. La vie des stars et moi comme un star. Voilà, c'est au ban tu as fait basta. Des fois, tu donc on écoute bailler à gauche à droite, ça corrompt mon ici. Des fois, est-ce que tu as mon absent manager mais là ça n'a pas canal, tu l'as dans le local. Les 5 bidens, c'est un négani. Bon, des Monica a que oui. Des gars. Des Monica a que oui. Ingénieur, on est en est. Et ça qui t'en quoi? C'est une bidens. Et Kaïge. Voilà. Maître Aïg Poulos, l'homme le plus intelligent. Très fort, sans adversaire. Au Sarani Romi Papa, Lupang. Abi Sankara Zoua. Et Ngaï na ton immeuble. Golf Gizola dégâts matériels. Moutado décidé. Moutado la décision. Des fois, Merci beaucoup pour l'accueil. Merci beaucoup. Bon, on est à Paris. Voilà, Youssoufa, Moutasota à niveau. Très fort, sans anniversaire. Et on saute à niveau. Sans anniversaire. Bonjour bandeko ya Chronique Dynasty TV. Awa tozana Gilmas Music Channel. Place nini naza kolobela ba musique, actualité ya musique. Après atterrissage ya Werason na poto, toza kolobela makambo ya U Arena, makambo ya date ya sika, tokuti ba recherche toye komona Werason na kati ya studio avec ndeko na biso Youssoufa pona toujours continuité ya album ya Morote. Nini nde Wera za kobombela biso na kati album wana, espero ke makambo ya bieto komona tokoyoka ngo ebele na kati album. Tozana ba participation ya ba feat ebele oyo nanu naza ko confirmer te tozoyoka déjà ba musicien ba ya génération berceau oyo bazaka na poto bango pe ba ko intervenir na kati album wana, mais en tout cas espero ke komemela biso makambo ya bien, biso ba fanatique ya bonne musique. Tokolinga avant kota na masolo na kolinga vraiment soki nazalaka mutu na koki kopesa Werason conseil na kolinga soki azo sala ba fit amemela biso ba fit ya Dynasty te featuring oyo Dynasty fere asala toyebi ba resultat nango, mais soki totali banini ba fit oyo ba lokola ba fali basala tomona pe resultat ya album na bango. Wera attaque musicien les plus populaires, les plus aimés na génération ya sika na poto tomona kiango a partir ya ba concert na age na ye aza toujours là, génération nouvelle génération bazana posa pe ba soutenir ye, soit ye pe soutenir ba jeune ya génération lelo na sur le plan musical. On espère que Wera pe na katia Morote ndenge azokene na poto soki akotiseli biso ba jeune ya sika o bazako sala musique ya bien na poto ezala ba soki ba chili soki ba hiro soki ba nani bato wana nyo soki ba Wera pesi bango mwa makambo na katia album wana et j'espère que okende musika ekokende par rapport na nini na Dynasty affaire oyo achaki batu oyo vraiment bazana orate baza ba bon musicien mais aura ezate ndeko na biso Emelia aza un bon chanteur mais aura donc chance spécialement là été pour la grand Serge Mabiala ba bon chanteur mais aura na bango par rapport à ba fit et simba kite yango nazolo ba soki Wera azui par exemple ba jeune o ba génération berceau bazo beta musique na poto a pe bango à part Youssoufa abakisi pe bango na kati na ba 3-4 chansons
sur 10 chansons boya tie 5 ya feat ya ba génération berceau na ba oyo 5 mususu ya ba chanteur na biso kaka ya kongwana ba catholique ba inongo bango tu ba dinara ekosala bien makasi. Donc tokomona album wana ekokende koyemba ma ekotambola ekotekama ekotalama pe mingi. Alors ce tokoti na kati ya débat toke na niveau ya TikTok, niveau pe ya TikTok ezali pe na ba Facebook ba live ndenge bato basalaka tomoni bato bazako s'acharner. Donc ezaneti Adolphe Dominguez comportement na ye vis-à-vis na Wera Son eza lisusu bien te. Tango toza komona ba sortie médiatique ya Wera eza tango na 2 ou bien 3 sorties médiatiques na ani oyo nyoso toza kotala place ata moko te aza ko placer ba mo ya mabe envers ba ndeko na ye ya wenge en général. Mais Adolphe abandaki so totali bien Adolphe muto aza sima ya polémique entre ye na Wera. Tangu Wera bandi makambu na ye ya nini ya Grand Paris, Adolphe pe bandi ko sala ba sortie médiatique ake ko beta na Lyon. Tangu Wera atie date lisusu ya ko beta Adidas Arena, Adolphe bandi bilobela ye pe atiaki date ya nini ya Adidas ya nini ya 18 octobre pe atiaki date na France. Malheureusement ti lelo na ebite soki makamongo kenda wapi parce que il y avait un silence ti lelo Adolphe atikala kolobela makambo wana te. Eke musika tomona kitango batuni makambo ya mwana na bango Gladys Ngiama tango abali batuni Adolphe Nkamwango atelemi akei comportement moko ezalaki vraiment dignité na un papa parce que na minute otobosa na teke bango baza déjà mikolo bazo kende à peu près na ba 60 ans. Tango balobaka Wera za ya na bango azam kulutu na bango ezalaka pe kulutu ya âge penza ebelete. Parce que jibe na Wera baza na différence kaka ba 6 mois. Donc baza presque baza mo bango yo génération moko. Ba kozala na ba différence tam ya 2 ans maximum. Balo bakateke o aza mukolo bango tu baza génération moko. Comportement ya Adolphe ça devient vraiment quelque chose de trop. Soki asala kango tango baza kotune makambo ya Koffi Olomide atamboli. Ba makambo ese bimaki déjà ba yebi ke jibna ni Koffi Olomide atambola kina mwasi na ye. Mako batu ba yebi yango pesa kaikanda ngaka balobela makambo na yete. C'est normal ese leka mutu na mutu azana ba faiblesse na ye. Soki mwasi na ye azalaki na faiblesse atika kinzoto na ye Koffi asakana nango eza passé. Il ne faut pas à condamner atia batu nyoso na ba problème wana. Lelo tozana makambo ya nani ya mwana ya Wera. Tangu batuni peye makambo kaka ya mwana ya Wera atelemi akei. Comportement ya Adolphe vraiment. Na jusqu'à présent nano tomoni te esika Wera a déplacé Maloba avec ndeko na biso nani Adolphe. Adolphe mutabandaki makamboyo. Adolphe mutabandaki. Soki totali bien Adolphe mutabandaki. La personne il fallait qu'il ait le droit de réponse. Eza Wera Son. Mais aleki na ba réseaux sociaux nano asali droit de réponse était. Wera quand même lelo a komi na niveau koloba. Alingaka bango nyoso me bango ba combattre kaye. Sepe tozongi sima. Botala ba émission ya JB Mpiana. Botala ba intervention ya JB. Bokende epa nani oyo. Intervention de konabiso oyo. Ya nani ya Blaise Boula. Vous allez sentir que bango nyoso vraiment bazalaka pour Wera Son été. Mais na yebi pourquoi baza bongo. Nga na yebi. Na ko expliquer bino na kati émission mususu. Mais na émission oyo naza penza kuna te. Na lingite na sambrier. Na tikala kaka na ligne ya kolobela. Album Morote ya Wera Son. Alors album yango kozala na combien de chansons o pena noto yebite. Nga personnellement encore une fois na kolinga Wera Son comme na minute oyo atana mupepe. Batu ya ba génération berceau ba chanteur ya poto o baza tozo benga bango ba génération berceau. Baza na vision tiré nani tourner vers Wera Son ezalaki ta ya bien azwa opportunité wana abenda ba jeune wana apesa bango mwa makomba yemba place moko parce que ba jeune wana bazana base na niveau ya poto bazana base solide na niveau ya poto bazana ba fan na bango ba chili bango nyoso na bomona ka wana ba groupe wana baza vraiment na base
soki wera beti na bango na album ne par exemple Amorote tango album wane ko bima bango nde bakozala mie pona kosala promotion bango bakozala mie pona ko promouvoir banzembo wana et puis soki wera ko beta yu arena na ye na 2027 et 2026 pardon akozonga déjà na actualité ba jeune bakoye baye mingi par rapport à lelo donc ba jeune wana bako profiter et puis soki ya beti yu arena abengsi ba jeune wana mutu na mutu ya ko beta moi nzonzingi na yata ba 2 minutes et ko sala bien na biso ba fan ya bonne musique spécialement ba Wera Sonic ba fan nyoso maison mene bako sepela bako se retrouver na récite wana ezalaki na angle mususu angle nande ko na biso Youssoufa déjà tolobeli pona ye déjà toyebi ki aza grand chanteur aza mutu ayebi makambo ya musique aza pe na ba label na ye donc aza producteur makambo kuna kutu déjà makambo eza bien mais sika bande ko na biso ya wenge pona chite bande ko na biso ya wenge bande ko na nga ya wenge ba Adolphe ba Blaise ba bino tout soki bosungi Wera te bokosunga nani soki boza bomoko te le seul musicien oyo aza ko bunda pona wenge eza Wera. Le seul musicien oyo soki atelemi bana wenge baza pe na pouvoir ya koloba ya kotelema ya koloba fierté na biso yango oyo eza Wera. Lelo toyebi ata soki tosali nini Blaise Bula aza na capacité ya kotondisa sali te. Faut koloba vérité. Aza na capacité wana te. So totali Adolphe Dominguez aza na capacité wana te. Ale Makaba akokoka te. Didier Masela pe akokoka te. Donc Jibende aza moi yepe tango tozomona ne makambo ezotambola akokoka te. C'est le leader ya wenge oyo aza na capacité ya kotondisa ya komema batu eza Wera. Au contraire, il fallait qu'il boza la bomoko parce que soki akena yu arena par exemple abengisi bino moko na moko boyembi nzembo e komema pe bino mwa likolo mais bino bozo comprendre idéologie wana te ki mutema mabe oboza ko sala e ko bloquer bino e komema bino e pa ata moko te ki mutema na bino bandeko e komema bino place ata moko te na yebi ke pona Blaise Bula kozala pasi parce que aza transfuge ya BCBG. Adolphe pe kozala pasi po azalaki na JB azaki na Wera son. Mais sika mutu oyo aza ko emerger famille na bino ya wenge moko aza ko emerger. Pourquoi boza ko boya ko pese loboko? Bozo boya ko tindika ye moko aza ko emerger. Bino bo meka esimbite. Bande ko bo fungola misu. Wera aza seul musicien oyo azo sala fierté ya clan wenge. Soki bolingi histoire ya wenge esila bozala na botikala na comportement na bino mais so bolingi ko avancer bokangama bakisi na bino soki muteza ko tinda bino bozala bongo mais en tout cas boza ko perdre makambo ebele ngamtu na bino Gilmas.